Ndenge nazoyoka Jani akufi na mwasi wana banaye kopesa ye mukanda te baboti bana boni baboti bana misatu no eh mibale ya Jani moko azay papa libanda eh voilà sikoyo yebisa ngai ba bafandi bambula na bambula tolongwana no spiritualité tolongolango na to changonano a part yo mutu oboti na mwasi mwana moko e bo wumeli mwana wana mwasi wana pesi yo mukanda te. Et oreke okende ko contacter ba guide spirituel ba lakisa yo nini oyo koki ko sala pwete ozwa solution ya likambu oyo ozana ngo besoin ozo continuer kaka kufanda na mwana mwasi wana elelo bolingo ememiye tina liwa de quelque part to condamner pe mwasi wana penza mingi te quelque part pe ndeko na biso Jani azalaki mabe batu oyo bozana ba difficulté bolanda likambo ya porte-monnaie magique te bolanda likambo ya valise du bonheur te ezo bomisa soki ozama elite soki pe guide spirituel na yo maître spirituel na yo ayebi kosalela yango malamu te na kopesa bino conseil bosalela kiboko ko na biso ki azalaki na ba problème ye moko po Jani aza mukolo j'espère aza mukolo na biso mibale oui. Te le tofandi boye alors yo moko conscience na ye bande ko sala te ke mwana mwasi yo aza mabe po na ngai obesoti soki na kokoka te po parce que na bitumba ya molimo boye yo moko kokoka te fo luka ba oyo baza ba supérieur na yo na niveau ya spirituel oluki bango te ememi yo tina lewa. Donc, ce qui est consulté, il y a un guide pénal. Mais oui, ce qui est bloqué, moi, c'est. Ce qui a contacté la net, c'est un bisoboué. Parce que. Quand on fait ça, il y a un rituel où il y a un en face de Satan de diable. À quoi se paraître, il y a un forme de bête. Bête noire. Et l'élo. Ils ont abattu Bélé, bakutana, Lucifer, Boyé. Mais si on est Lucifer, vous couvrez. Non, vous couvrez. C'est archi faux. Si on est magicien ou bien nganga, a ébissé que t'es, si on couvre na Satan des diables, vous couvrez. C'est archi faux. Nganga, ils ont abattu rituel ou anan. Ils ont surtout roulé dans la télévision. Mais est-ce qu'il y a des gens mona, des gens couvrent Satan, Lucifer, monaï? Plusieurs fois. Abimara na ba forme nyonso. Ils ont abattu misala ou ils ont singa que ngamo refona couvrez en face. Na Rémi, code ya ebimisa kaka mbongo te. Ba te belé ba yeba raté, code ya bat mususu ba kansaka, code ya ezaka pona mbongo. Eza na mutu mususu asalaka. Code ya ekobimisela ye mbongo na ndenge nini? Soki azalaki ye mususu chef du personnel, soki a recevoir code ya wana akomi directeur. Obeswat akomi mukonzi. Amati grade. Tango a recevoir code ya. Alors, place à bandeau qu'on soit par exemple un salaire à 1000 dollars, à comment qu'on soit salaire par exemple à 5000, à 10000. Nkodi ya asali musala na ye ki poyo osala nini ozwa mbongo. Merci et bienvenue, mesdames et messieurs, très chers amis téléspectateurs. Nous voici devant vous. On va essayer de parler sur l'actualité, mais également les choses de l'esprit avec un Congolais que nous allons tous découvrir tout à l'heure. Alors, l'homme, bonjour. Bonjour, papa Jérémy. Alors, mon kilet à la bisso, bato baye bioté, on s'est présenté quand même. Oui, nazali papa Dieu. Nazali guide spirituel. Nazala ka science ya lumière du monde. Lumière du monde, des alliés sciences moko, des alliés malamu, et puis na sali sakali susu na kibokoko. Donc na kibokoko na zawana na siège na biso, des alliés mingi na Mbanza Congo, batuo yobaebi Mbanza Congo, des alliés chef li ya province d'Uzairo, na niveau ya Angola, et mboka wana nde place Royaume Congo, place roi na biso. Et à Afrique centrale, à Bandai Kofanda, Kounande est à siège Nangaï, na salisaka malade, et na sungakaba oyo bazana ba difficulté nyo surtout, ceux qui ba contacté nga et na zawana pona bango. Alors, merci beaucoup, Papa Dieu. Donc,
Ozali Moko, il y a mouvement spirituel, lumière du monde. Oui, oui. Lumière du monde, mais plusieurs lumières. Tout le monde a passé par le blabla, Nuka, tout ça. Il y a une lumière, on a une lumière à Maïkari. Non, dans le bien, dans la science, il y a lumière du monde. Donc, tellement dans la chercheur, et na banda qui na nous na science ya lumière du monde, science ya lumière du monde ezali science moko esangisaka ki magie blanche, la magie blanche na magie noire, et après tant on a science ya lumière du monde et naye siko ko apprendre nenge nini okoki ko salisa na kibokoko, na kibokoko toza wana to salisa ba maladi, ba maladi ya bambasu. Tout ça, c'est une maladie où, yo, par exemple, les moutons qui m'ont balé na yo étaient les maladies sous malamouté. Tout ça, c'est un yango. Tout ça, c'est un banabasi où, basan, bas problème y a kobota, bas miom. Tout ça, c'est un bas où, yo, basan, bas problème. Par exemple, moi, naé ou bien maman naé ou bien papa naé, asan a problème à quoi y a ka maladie andeke, un PC. Asan a problème y a misu, misu, ils ont mon ali sous malamou mingité. Tozawana tosali saka na kibokoko nazolo ba bien na kibokoko e ba oyo bazana libanda ya mboka tosali saka pe lisusu ba maladi oyo ezali ke na kimundele okoki kozwa traitement na yo na kimundele parce que ezana ba tebele lelo soko yebisiye yaka na kibokoko akolinga kozwa ba kisi ya kibokoko te ba maladi oyo tosali saka na kimundele tokoki kotinda yo na ba hôpital kende kozwa traitement na hôpital. Mais tozo sunga yo na ba prière na ba rituel na biso ou bien soit oyé et pas na biso tozo pesa yo kisi ya kimundele, mais tozo salisa yo lisusu na spiritualité. Donc nga na zawana na za bien placé ya ko sunga batu o nyonso tout baza na ba difficulté, difficulté financière, difficulté ya ba malade, ya ba misala, ya ba makamu nyonso tout oyo za nango soki oyé et pas ya papa die okozwa solution na yo oyo za nango ben. Alors, papa dit, c'est vrai, bah, tu as la biseau partout. Difficulté financière, mais il faut travailler, il faut monter à prier. Oui, oui. Il faut que tu aies un canal. Il faut que tu aies un canal. Il faut que tu aies un chambre. Il faut que tu aies un canal. Bon, ce qui est le bibongo, c'est que tu as la science. Tu as vraiment la matière. Tu as un canal. Ce qui est un problème, il y a un bon mot. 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 Tu utilises un code. Il y a un bon mot. Tu utilises un code. Un code est ezali et loko oyo et koki kopesa yo mbongo na facilité na libota na bino mobimba, na famille na bino mobimba, na clan na bino mobimba, parce que biso nyonso tout ba peuple africain libota na libota eza na nkodi yango. En nkodi ya wana mingi mingi batu bazalaka nango eza ba chef de famille ba oyo basungaka famille libota na bango. Soki bazui nkodi ya wana ba pesi yo le nkodi ya tango ekobana kobinisela yo mbongo. Nde mbongo wana nde yango okobana kosunga libota na bino ba bandeko na biso ya basi musu mona azobota e mususu set me mobali na ye asalaka te. Nde yo chef de famille oza wana eza te ko ozwa bana wana nyonso tu obomba bango na ndako na yo. Non, kodi ya wana bakopesa yo nde ekofasilite yo ofutela bango ba frais scolaire esunga bango na kulia na bango na ba dépense si dépense na bango. Yango nde kodi ya musala nango ezali pona kosalisa famille. Yalo eza na ba famille mususu ba kodi ya na bango eza non exploité bolanda ngai malamu eza non exploité et etikala kaka bongo kaka moye mutu ya kozwa yango azate. Biso tozawana ngai papa die nazawana naza guide spirituel naza na facilité ya kokende tina village natal na bino. Soki oza par exemple oza muluba oza mushwaili, soki oza libanda ya mboka peut-être ozali na mikili ya poto, ngai na kozala dispo ya kokende tina village natal na bino na julion code ya wana tosali ba cérémonie osengi bankoko na bino. Oh yo zana ngo besoin na ye na ekutikela yo yango ou bien na tindeli yo yango par spiritualité ou bien na tindeli yo yango par colis.
Donc, biso toza wana pona kosunga na kote yo outi koloba na financier, ce qui peut-être toza na problème ya mbongo. Et loko moko lisusu na koyi koloba papa Jérémy, nkodia ebimisa kaka mbongo te. Mm-hmm. Bato ebele baye barate, nkodia bato mususu bakansaka, nkodia ezaka pona mbongo. Eza na mutu mususu asalaka. Nkodia eko bimisela ye mbongo na ndenge nini. Soki azalaki ye mususu chef du personnel, soki a recevoir nkodia wana akomi directeur. Obe swat akomi mukonzi. Amati grade. Tango a recevoir nkodia. Alors, place à bande kozwa par exemple salaire ya $1,000 akokoma kozwa salaire par exemple ya $5,000 ya $10,000. Nkodia asali musala na ye ke poyo osala nini ozwa mbongo. Donc multiplication. Multiplication na musala na yo oyo ozosala. Mais ebimiseli yo mbongo te. Eza na batu mususu nkodia ebimisela bango mbongo direct. Eza sa depa ya nkodia ya famille na bino ndenge bako pesela yango. Eza na batu mususu nkodia ebimiseli mbongo direct. Eza na mutu mususu nkodia ekobimisela mbongo aza na mwa boutique moko ya muke. Mais boutique wana ba client ba yake bele to mona ngo ona ki sasa ba te bele ba zana ba boutique ya muke metala ba client o mona na mwa azozo a bénéfice ya $5,000-$10,000 mais mutu azana boutique ya munene e musu azozo na mwa azozo a bénéfice ya $700 wana nyoso tu eza ba evre ya nkodia azana nkodia na ndaku na ye mbongo nyoso tu o wana ateka kazwa ka sala ka nini akotsa ka yango na nkodia donc nkodia ezo bimisa mbongo te mais ezo multiplier marchandise na ye ete kama po asala nini a se retrouver mais ezan na batu mususu nkodia ebimisela bango mbongo direct asengi ebimiseli ye mbongo yango na lobby na cadre ya finance ya financière ndenge uti koloba nga na pesaka na nga batu nguma te na pesaka na nga batu porte-monnaie magique te parce que na uti koloba na émission na uti koleka porte-monnaie magique existe kate ça n'existe pas très bien voilà alors merci papa dire rapidement tous apena dans ma réalité moi belé na mboka au moni na côté artistique côté culturel la mort il y a Johnny Fay voilà grand comédien pionnier théâtre populaire vieux a créé ba petit belé et puis a façonné ba te belé a koufi na circonstance moko un peu compliqué donc bolingo et memi eti na liwa bon yo zali guide spirituel ozali ndeko Johnny Ogogo lobanini tango zoka ba comédien biso bazo kufa en série to perdre ba leader ebelé. Et l'on aurait ogogo lobana par rapport à yango. En tout cas vraiment soki Johnny azalaka na bomoi. Nde peut-être na lingana répondre mabé. Na question oyo uti ko poser ngai mais tellement akufi déjà ba pesaka moi respect. Na ko lo bali susu mabeti parce que mabeneti na anglais ni po akufi pona bolingo ndenge na zoyoka Johnny akufi na mwasi wana bana ko pesa ye mukanda te baboti bana boni baboti bana misatu no mibale ya Johnny moko azay papa libanda voilà sikoyo yebisa ngai bafandi bambula na bambula to longwana no spiritualité to longola ngona to changona no a part Yo mutu oboti na mwasi mwana moko e bo wumeli mwana wana mwasi wana pesi yo mukanda te e oreke okende ko contacter ba guide spirituel ba lakisa yo nini oyo koki ko sala pwete ozwa solution ya likambu oyo ozana ngo besoin ozo continuer kaka kufanda na mwana mwasi wana elelo bolingo ememi ye tina liwa De quelque part, to condamné pe moi souana penza mingite, quelque part pe ndeko na biso Johnny azalaki mabe, azalaki na ba problème ye moko po Johnny azamukolo. J'espère azamukolo na biso mibale oui. De tele to fandi boye. Et alors, yo moko conscience na ye bande ko sala te ke moi na moi sio azamabe po na ngai. Obesoti soki na kokoka te po parce que na bitumba ya molimo boyo yo moko kokoka te fo luka ba oyo baza ba superer na yo na niveau ya spirituel oluki bango te ememi yo tina liwa donc soki jana consulter ki ba guide pena mais oui soka mais me bloquer moi si on qui a contacté ka net ba biso boyo parce que au moni biso ta on tole kana tv boyo to ya ko pesa message o po ba oyo ba landaka biso baza pe ba mayele koleka biso Et alors, tant ozo ya ko lancer message na yo na télé boye, il faut oyeba ko placer ba mon na yo.
yango biso ba papa die ndenge toza boye toza batu moko tangu na ye fona portele mutu implice o ya ko comprendre bandeko oyo boza na poto boye bango soki oza na problème ya mukanda papa na ngai nous sommes les africains biso nyonso tout ko kende ko contacter mundele te pe mundele akozala vraiment na coaching te ya kolobela o kende bozongisa bo soko moni makambu na yo ya mukanda ezo simba malamu te nazo pesa numero na ngai +243 84 30 41 233 o contacter papa die nazawana na kusalela yo makambu na yo ozu mukanda pwete to lingali susu te ba problème oyo papa yo za na afrique o selemo sele ba dimanche ni mais papa na ngai bongo bandoki yo bakenda koloka batu na poto balikenda kandenge ni bandoki kutu ndoki za na pouvoir te ponga na za na pouvoir ya kokanga ndoki na tie na mulangi na ke ko bwaka ye na mère ndoki na za na pouvoir ya kokanga ndoki nazana pouvoir ya kokanga mutu akufi neti molimo ya jani ndenge wana ndenge akufi bongo ezo tambola tambola nazana pouvoir ya kokanga molimo ya jani na koti si yango na mulangi na sali ba ceremonie na sali ba écartation na ngai na ke kobomba yango quelque part e bongo pona mutu kaka zana problème ya mukanda ngana kokaka kosala yango te soki ba pasteur kutu bazo sala yango ba pasteur toyebi biso no toyebi ba pasteur ba komana bango ba escro mais ba pasteur bazali pe mona chepe mutu loboko pe azu pe mukanda bongo ngai guide spirituel ndenge ngana zabu na ko akopesa mutu mukanda te c'est impossible mais yo sala na immigration te osala na ambassade te non tout est possible soki okoti na spiritualité soko koti na spirituel tout est possible papa na ngai tangu ozo gumbama ozo sambela guide spirituel azawana azo guide yo sala boye sambela boye pourquoi pas ozo yango te alors c'est bien donc mort ya Jani za perte monene pona biso Congo pour na artiste et pour na culture ya RDC conseil ngana ko pesa ba frère oyo batikali o bazana baka o bazana baka ya mikanda bo fongola misu na bino bo fongola misu makambo mususu ezate ke ya kotale la kaboye makambo mususu fo o contacter guide spirituel apesa yo formule nini nini ngo ko yiko sala po ozwa eloko o nalobika mkandati musala mbongo libala kobota makambo nyonso tu o ezo komela yo na vie po ezana ba gene ebele surtout na poto nazoloba ba gene ebele bazana ba Australie bazana ba Belgique ba France ba Allemagne bazalaka chaque jour oyo nzamba sali omona lamuka ka bongo atako sambela atako loba merci seigneur asala rate alala ka bongo alamuka ka bongo atambola ka bongo alia ka bongo siko yebisa ngai papa na ngai okozwa benediction ndenge nini hein lipamboli okozwa ndenge nini musala okozwa ndenge nini mukando okozwa ndenge nini yango nazoloba bandeko oyo botikali bozana ba même kanajani bolanda ndenge jani asalite po Jani soto tali pe bien na ye moko pe azalaki na erreur marqué tout ba kondana ka muta kufi est-ce que Jani zaki bloqué te bakanga ete bakomisa yiki zengite mais kasi yango nazolo ba bongo soki a lukaka ba tunette ba biso ba guide spirituel tolonga to comprendre que oza bloqué voilà on va débloquer tolonga to débloquer mais ce que tangu yo o contacter ata mutu mon côté mais ko débloquer mutu aza bloqué dans monde invisible et c'est un peu ma prière ba pasteur mais voilà les domaines ba prophète non oui. Papa na ngai délivrance et guérison purification divine ezali kakate po na ba pasteur ozomona eza kaka po na ba pasteur te eza pe na biso ba guide spirituel nazolo ba bien ngande na za boso yo mais na lobby papa na ngato zana na place na ngai lelo mutu azo bela ngai na ye na salisi ye e lelo azui lobiko siko yebisa ngai na za plus que pasteur to nazara mutu simple to pasteur aleki ngai biso na ba pasteur to zala ndenge moko parce que biso pe to salisa kabato na biso ko combien de personnes o ngana sambelela o na pesa ba rituel na nga bazwa ba mikanda na poto baza ebele. Ce n'est pas dit que ceux qui peut-être le haut, mutuazan a blocage, ils ont à la fois contacté kaka ba pasteur. Non.
Moto azana blocage akoyi ko contacter ou akoyi ko contacter pasteur akoyi ko contacter guide spirituel akoyi ko contacter prophète akoyi ko contacter sango mais nazolo ba malamu bande ko na ngai oyo bozana poto bozana problème ya mikanda contacter maître Dieu na plus 243 84 30 41 233 okozwa mikanda na yo okomi koya ki sasa okomi kozonga okomi kosala o nyo sotu ozana ngo bezwe bobanga eloko moko te ote papa wana aza magicien papa wana aza nganga akosala boye non bande konanga ya basi bozana probleme ya kobuta na poto bozana probleme ya libala o mobali soki amoni nzoto na ya mwasi akimi yo mbala moko ayoka ka o sentiment te ndeko na ngai kobanga eloko moko te na kosayela yo elo na kosala na ngai yo mabete kontakte ngai na kotrouve lo solution ya likambo oyo oza nango biso eza makambo nyonso tunde toza bo eza sans condition tozala kana condition te eza te ke o non pesa ntaba pesa makila lo makila ntaba eza c'est normal mais soso ntaba eza c'est normal et bon on a rabatu na butu bongo ba tabaski o ba musulman ba bomara yo yebi combien de ntaba ba musulman ba boma tabaski est-ce que batu bakufaka te mais oyo nde ezala mabe soko moni nganga féticheur magicien asengi yo soso en tout cas wana nde siko ezala mabe ezala mutu wana eza mabe soko moni mutu azo senga yo soso wana eza mabe parce que même soso obeti na ba internet obeti la peau noire la peau rouge la peau jaune rotala ba ercartation oyo to evoka kapona ba soso donc la peau rouge ezala la jaune pas ezali na noir noir ezali na internet ba to ba holanda ba émission après émission na nga soso donc ba couleur ba peau la peau ezana na ezana ba biloko net la peau noire soko za na besoin okutana na les grands maîtres Satan de diable Lucifer netsi ngandenge na zaboyo oza député oza ministre oza PDG oza sokinani olobi na tamboli na ba maître ebele na lingi na nga lisusu ba maître te contacter maître Dieu na plus 243 84 30 41 233 na kopesa yo rituel oyo okokutana en face na Satan de diable a ko se paraître yé moko boye na forme ya bête noire et lelo ezana ba te belé ba kutana na Lucifer boye mais so moni Lucifer vo kufat non o kufaté c'est archi faux so moni un magicien ou bien nganga a ebisio ke te so kutani na Satan de diable o kufa c'est archi faux ngana zana ba rituel wana nyonso tout rôle ba na ba télévision te mais que yo de jo mona le jour où tu as Satan Lucifer au monnaie plusieurs fois abimara na ba forme nyonso ezala ba misala o ezo senga ke ngamoko funa kutane en face na senga oyo ngana zana ngo besoin même yo soko zana misala ezala ba misala mususu senti pena oye na nganga boye esimbite oye na mutu boye esimbite de fo kutane en face esiko ezala ba magicien ebele ba yebite ndenge nini akoki ko sala po kutana Satan de diable ba yebite mena ko loba kakake soki obeti na internet la poule noire enseignement oyo ko zwa place wana europe sanga raison ke non papa dit azala ki na raison pona ko kutana na Lucifer ke ezo senga ke il faut na zala na la poule noire et akoyeb sanga cérémonie nini oyo akoki ko sala na koyi ko sala pona kutana na Satan de diable donc c'est un peu ça. Alors merci beaucoup papa Dieu, je crois que vous font les parenthèses mot très capital. Voilà. Bande rebelle batalibi soit à travers le monde entier, les célèbres Dieu Nzundu na Washington. Mimi Ndume na Mushing là-bas, ban Allemagne, pebino merci. C'est Mama Yasi femme légitime agence Mama Yasi Forza Italia. Le président Pedro Mutu leader à jeunesse. Association main dans la main depuis la ville Fontaine mais aussi partout en France. Pasteur Jérémy Lomé de Malembankulu ainsi que Maman Fanny Kaboulou Kiungu, l'honorable Napesie Mbote. Boza et Bélé partout. Yalu Zombala de Madrid, Gérard Sadam de Manchester, le conseiller Papa Philippe Kabouikou depuis Fribourg, en Suisse. Que Dieu vous bénisse. Nous voici arrivés complètement à la fin.
numéro ya papa Die qui est un guide spirituel est affiché au bas de vos écrans pour plus de messages, contacts, peut-être ma question, peut-être demande pour Coco et Otuna pour Bamaza Bangunza, Batami Limo, Batami Kimpev, Otuni et Makambo, Zanango Bezo, Yemo, Ope, sur ma réponse. Moi, je ne maîtrise pas ça. Alors, dernier message, Zanini. Dernier message, Nangai, et Loko Nakoloba, Nazo rappelé Batou, Oyo Bozana, ba difficulté, Bolanda les Kamboya porte-monnaie magique, T. Bolanda les Kamboya valise du bonheur, T. Ezo Bomisa. Ezo Bomisa. Soki oza maelite. Soki pe guide spirituel na yo, maître spirituel na yo, a yebi ko sali la yango malamu te. Na kope sabino conseil, bo sali la kibokoko na biso, kibokoko na biso mkodia e bomisa kanango te. Soko oza na probleme financière, oza na probleme ya mbongo, ngayi na kokende, paske faminyo sotu eza na mkodia, na kokende na kozula yo mkodia ya libota na bino, Eko ya epesi bino mbongo, epesi yo mbongo oyo zana ngo bezwen. Pona likambo ya maladi, nazolo ba bien, ba maladi nyonso na sali saka. Maladi nyonso na sali saka. Ezala ozana mukongo esala ka lisusu te, ebota ka lisusu te. Sperme na yo esala ka lisusu mwana te. Contacte Maître Die, numéro est affiché, wana na plus 243, 84, 30, 41, 233. Okozwa solution ya musala na yo. Alors pour ba comédien basé bilé bilé ba koufi ba grand nobelé tokundi bango Jani Pelolo za na morgue obiki espoir je n'étais ngana pardon obaki moli mo Jani o telengana tisiko te na lobi mili mo Jani ezo telengana te tisiko na lobi soki ezo telengana Roluka ngo kanye na ko luka yango na ka na ebike ba musicien na ba comédien bazala la teti bazala remi tout makasi mingi bango balingaka peut-être soki mutu moko ayebiye ah te na ebi papa moko boye bango basala abongo boye po bazwa numéro na ba contacter ozala mo passe mais na ko loba malamu mwana mwasi wana soka sala mabe to limbisa ye la brine to limbisa ye aza mama ya bana to meka ko limbisa ye soki pa sali mabe te soki mulimo jani ezo telengana naza na facilité ya atandenga naza na Afrique a bango baza na poto naza na facilité ya kokanga mulimo jani na ke kotika yango bisika bilimo milimo ya bato ezalaka ekende esika papa mutaza na morgue yo kanga su mulimo eh mais oui Mende toza boe, soki mulimo jani ezo telengana, zana fasilite ya kukanga yango. Soki kutu sango kutu asala ramabe ya kangara mulimo, bongo ngayi. Po nga naza plis ke sango. Nga naza plis ke sango, paske ba sango ba petit seminaire, ba grand seminaire wana ba tangaka, eleki formation ya lumière du monde te. Très bien. Mwana mwasi wana, soki... La brine. Mama la brine. Soki ozo landa emisyon, oyo landa ngayi malamu. Kobanga eloko moko te Jani esi akufi deja grand frère na biso papa na biso esi akufi deja soki ozana mutu oyo akosokola ote akolongola yo botutu wana te contacte papa Die na plus 243 84 30 41 na kosala yo lavage spirituel purification divine na purifie yango ozongi lisusu nenge ozalaki éternel mais ba difficulté ezamingi difficulté ya loyer parce que tozo fouté là et puis difficulté ya fouté là-bas na Minerval pour to chute au bandaki to pesa ki avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate c'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune na rompo ngaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai pona bande ko langa nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi ko zwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer dans Zelati. C'est difficile, il y a au salangonga moko, c'est pour cela que lancé appel na bana nyoso en Zambe, pour la classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kulata pe kulia na bango. Na osenga na batu nyoso baza kia sensible, pe baza na motema kosunga, ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya munene, tukanga mina université.
kimbangiste a venu comme on angoué ça marin numéro 16 numéro de téléphone à biso pour na bateau balingi ba contacter biso pour na ba détail mosusu isa plus 243 89 72 32 229 ça va produit na biso tel que thé métis tous en a thé métis tous en a crème de beauté mica ma foute à copacola tous en a savon savon na biso gommant ou iso traité isa contre batache, acné, ba bouton puis ba vergeture. Tozali na savon noir na biso, ils ont traité, ils ont à l'aise na douche, ils ont protégé contre moi, ils sont très efficaces. Tozali na crème de visage na biso, ils ont embelli et long, ils ont rendre long lisse très propre, très agréable. Tozali na huile d'ananas, solution ngoyo pour na ba peau sèche nyo surtout, solution ezali. Tozali na lotion tonique pour na ba ta tampon, tozali na lotion tonique on a bat au bazar na tampon té mais pour ça abîmé tozali na gommage fait à base de café ils ont rendre longi propre ils ont longo la ba bouton nyon surtout ils ont kené na ba graisse tozali na pommade à souki pe huile ya souki ezali très efficace on a problème libandi souki kola ka bien té ba produit yango yo est très naturel ils ont bongisa ba très très naturel ka ndenge mama lobi na pommade anti sola mapeka ndeko ezali na problème solo au dégage ka transpiraka mingi solution yango eye pommade anti sola mapeka bobo sanate toza na promotion réduction à 30% na ba produit na biso nyonso côté wana to buki na biso côté toza ba kiss na biso pe ya poussière ya bokoko ndeko siko zali za musika ba produit ma ezo ya te ba kiss ya poussière yango yo okomela na ka ya maladi nyonso tu o mama mikatanga ki awa okozwa solution na yo benga biso na plus 243 89 98 27 674 adresse na biso toza na commune à Kalamu quartier Matongé avenue Pose numéro A17 pona stérilité bande konanga baso zokoka ko concevoir te solution yango yo eye papa ozokoka ko pesa zemité ba kisi yango eye eza très efficace boya ebele boya ebele boko sala décité to buki ba pri ngai 7e naza awa ngai 7e baga naza awa. Bye. Donc yo zongi sa maman la brine na bena moseka zongi bena normal. Azongi vraiment normal parce que tout est possible na kati ya spiritualité. Mais déjà famille a jeni de basaki malo baba loki basi ba maudire. Papa na ngai famille a jeni azan zambete azan satan te pona mokilo to zala ka na nzambe na satan. Même ngai nde na zaboye soki na lobeli mutu likambo. Les Cambouana ezuyé mais ceux qui mutumo kwa na force ko les kangai soki ayi arolongola yango. Ah oui. Arolongola yango donc mama na ngai labrine ko banga eloko moko te na yebi ke émission oyo etala makana Europe mobimba ngana za wana na kosunga yango. Ba famille pe ya papa Jani en tout cas vraiment toza na mokili etanga makika kabongo il faut papa na biso akufa na lolenge wana. En tout cas, bo limbisa ye azaka ka mutu azaka ka mama ya bana prochainement akosala yango lisusu te na mobali mosusu. Donc conseil eta ke guide spirituel oyo na koyi ko pesa yango wana. Voilà, merci à tous et à toutes à nous revoir prochainement sur la même chaîne et surtout avec le même plaisir. Merci beaucoup le guide. Merci, merci beaucoup papa nako sepela makasi. To partajaka ba émission ya boye to lakisa batu nini oyo batu bakoki kosala po ete lobi na bango ezala malamu pona mokili oyo ndenge toza mutu nyonso tu alingaka a vivre bien azala na problème te abela te marke tu mutu nyonso tu na mokili oyo azali banga te même ngai nde naza boye nazali banga te nakokufa kaka mais Montenir surtout à l'ingara, à la malamou, ma problème est l'andaïté. Merci. Bye et au prochain numéro.